Comme elle est en train de se faire. Mwana changu. Eza devoir ya moko moko na biso. Na changu, tozaka na honorable moko. Candidat na biso comme na ye, Claude Maluma. Numéro na ezali, kanga yango, 1244 ou 1244. Azali moto ya bato. Ali ya kanabato. To sungaye po ye azala na biso. To pesaye ba voa po ye alia ranabato. Soga komi moutu. To koutumisaye ko legane to koutumisaye lelo. Azaye mokote. Bo vote ba depite provincio nae. Bazali bongo na njili. Bazali bongo na kimbanseke. Bazali bongo na masina et puis bazali na sele. S'il vous plaît. Bongo na nga na makambote. Kubo sarate. 1244. Claude Maluma, candidat na biso, moto ya bato, moto ya lera na bato, moto ya kabola na bato. Voter utile, voter moto yo, ate akomi ministre, so ya likamu nini, okoko kenanda wane ayambi yo. Nga indi kona mino bayi lokata. Mama, mama, ekome lingande ngambu, kuzangate mama. Nokite Mokonzi Bailo Mokonzi yoyo Mokonzi nanga yoyo botalaka pa etozali talaka standing azana ngo donc so lobia komi mutu biso tuto sepela nga sepela deja yango mona aussi bino bo voter pour amuta bien ah amuta bien muta bien ngolo ba mutu akanta ba pas ya baninga ataza na Mercedes mona kisitala tala oh Bailo Mokonzi nazana réunion mona liki pour voter Claude Maluma. Yango na zoe bisa opeke na minito ka ndingo lobi na sali ba forage na chango na sali ba forage na sali ba dispensaire pona kosunga bandeko na biso na za nga député na mte me na sali pasi na bino eza pasi na biso yango to koti ke indifférente pona nga to sa biso tout ba congolais na lit na nga na salaka autour se rapproprier pouvoir économique na biso ba congolais ba récupérer pouvoir bazalaka na ngo kala ora mboka na biso ya watu zako sala to soulager ba misère abande ko na biso passe to za nango to za ko aider na cadre de vie sociale ko président Fati a pesi biso na Congo to sali sa baninga biso ne so to sangana. Merci beaucoup mama mama e comme linga ndenga.